mibali ndebo tika kokosa basi ata zoye bateme bayebaka na parti prité. OK. Na olo ba clair ya na basi ya mabe baza ebele mais la plupart bana basi baba victime mibala ba escroc lokwa banga yoyo Satan azadi akolo masumu tous les mabe Satan aza kolo nango pasala masumu mais ba démarche makamusu pe comme danger yondo créer yango sans que ça mais soko lingana na mwasi na fois normal alingi yo mwasi akokima okana makambazo mona olobite caractère na contrôle pesi ke o za danger comment ça continue le pango mona ke mbwa za intention ko landanga toté à partir de longiambwa mais to solo ngana ba mbwate comme que longiambwa yindi e bongi te za gentil foyeba mais si mwasi aza être moko mabena e panzana makasi loko la bombe mais tango yaka malem pe comme on appelle ce bête rakano ba tchaka ngo kate. OK. Mobali mabena te penser loko la bombe ba zong sango loko bala pe loko pe mi passer ka kanga moté va. Mobali soko sale surprise na basi 10 ko ba kata sana alliance. Ah moni mobala salama za labo boye. Di comme nega so ba futima lo moko mukena famille makambo ici esili. Kande mwasi atazana susi ke tobotane bana zo training ya kufundela ewa wapi famille basi ba liambo ba pesi mobali raison. Yo kanga misi. Yokanga nana bandeko kwa basi na mona kitoko bandeko nanga basi ya mwindu ya pembe modèle mibali ba sacrifier bango loka bato basimisa bango na nyonga makelembe ya nini na kokamwa tala ndimanga beta liso nana bandeko kwa basi ba kende mabalo kwa makelemba linga na ate escroc malingo na vérité na yo ndengo ovanda peno tala makambo comprenant que mibali nde baza ba mabe par rapport à base. Merci le bien très bien. Na remarqué la plupart ba dégâts les abas. Comment remorque o ba pesier muto comme c'est mata dia ça na marchandise fragile. A comme ça mais mutu ko pe manzela nzela. Est-ce que faut que remorque sim? Ba ngonyo so ba ko za faute pour baza convoi. Même to même ngambo mutu. Ala ti si remorque sim mabe ber. Ba si ba bima ber à partir de mito remorque faux. Babiso yo. Salaka Sonia, oiseau typoté. Salut fidèles internautes, bienvenue dans votre émission Plateau Libre sur www.saïtv, un vrai site dans un vrai monde avec Messi Bokanga, le dauphin de la presse en ligne, et sans oublier Sedem pour la derrière la caméra, une coupe costaud, oyo vraiment totambola rapona kopé Sabino bilingue. La fois dernière Tolandi Pasteur John, il a parlé de papa, bah papa et boyoki abino et Pasteur John et lelo bokoto ndanga ya boketu alobaka bokoto barigo kine pe balingaka biloko boye po basala ba mix na bango ba montage ba saka ya kitoko. Je vous salue vraiment le rigokin kitoko na elengi lelo Pasteur John azo beta ba mama Pasteur John alobaka vérité moko totika na ye n'habite sur battement contredire na pasteur alobaka vérité na bo pétenio sur le Pasteur John o le loyer alobaba réalité abasi apoto ba papa boya les lois ko beba na ndenge ya mokiete na ko bande mission te sans pourtant dire un grand bonjour pour clin d'œil à toi docteur Mélanie Meta. La boussole, moi ça pembe à côté Sarangungité. Donc grâce à vous, les lobes malades, on soit guérison quoi. Donc coup de chapeau à toi Mélanie Meta, la boussole docteur Mélanie Meta, la boussole balobi femme à la peau blanche. Ya côté Sarangungité quoi. Et clin d'œil aussi à toi. Astrid de Meta, la taille et l'élégance, mon thème, ya Messi Bokanga et mes condoléances à toi Florent Tingi, la baronne. Donc tout ça, tout compatir ensemble nayo. Et merci les sous na Freddy Numbi depuis Brazzaville, balobi staff Plateau Libre. Na plateau de 15 ans na Brazzaville coordonné par Freddy Numbi esthétique mutunanga moko donc makambo se bandi lelo Pasteur John azo bete la ba mama makambo
eza ya koyinda Pasteur John déjà aza pembe na nga nasengi kaka na baoyo nao basabone te totya pib wana abonnement bosabone ntango tozonga pasta bamama oyo nayoki ava bino boyoka engai ye se de mbula bwakelanga pib epuis tozonga tosola na Pasteur John. À suivre. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Merci beaucoup vraiment donc pour déjà pib ya abonnement Pasteur John ça déjà dans ma mur na biso si je parle le même langage avec Sedempula Fongola déjà to solo na Pasteur John à qui je dis bonjour Pasteur. Bonjour ndeko na merci. Boni na bi que santé à base mais to tout na ka poto za bat. Te kito komoni ba mesana kana santé te. Ba kengela ka santé malgré tes années mais kengela la santé. Kota nyonso bikota kota mais côté santé contrôler ma casse. Pour ce que ça kana comme mo brisque mozaki na posa mukilimia longoli omba mbango pour ça la attention. C'est ça. Ya moninga na contrôler santé na tembe. Ouais. Vérité ndimanga. Là na kikuku c'est kama tambola to lopolele. Ba fingo waya waya mokele lizoba bolole abonga te. Yoka bango lokwa ba pa stade. O fingo finga te na kange longi te. Yo moko cheke yo lokwa kamenge bimana tongo fojo o George. Ouais ouais. Na oyebisa yo. Na George Ranga. Na consulter. Na contrôler périmètre ça. C'est que longo lié za mabe na tonga na kirido. Deux bouteilles. Ma écoute que ne font pas si c'est telenga na kinanza. Lanzala. Yo. Yo kutana badon. Donc moninga na santé toujours positif. Calme. Merci beaucoup Babito. Donc Georges Jara moi santé na tongo déjà nenga stro de mettre Georges Jara déjà santé nenga docteur Mélanie Meta femme à la peau blanche ça Georges Jaka et ça l'a bien puis Yvette Ngomba donc et ça l'a nga kitoko pasta to solo anano ba message côté belé pasta ozota ke bana mibali pasta batu babengi na bapoto babi yo comment akamona mobali mais o critikaka bana mibali olinga koya mwasi na mokilo sepelaka te ndo mobali to nini te omoni otulingeloko pe ya bien ya bien makasi mais si mwasi aza être moko mabe na epanzanaka makasi lokola bombe mais tango yaka malembe pe comme on appelle ce beta kano bachaka ngo kate OK mobali mabe na te panze lokola bombe bazong sango lokola bala pe lokola pe me passer ka kanga mote va azo ko bisayo ouais pourquoi lobi boy mobali soko sale surprise na basi 10 ko bakata za na alliance moni mobali salama za la boye likamnega so ba futimelo moko muke na famille makambo esi esili kande ya mwasi ataza na susi ke tobotane bana zo training ya kufundela ewa wapi famille basi balia mbongo bapesi mobali raison mais mobali yokanga bien mibali toza mabe na compte mibali mais si nazo zongela pe na répéter to kwatake ko tete sa fu mais si landanga pena na bokebi nyonso so na bina yo seke na lobi na bango mais si ba momi la plupart à basi baba victime mi bala be escroc lokwa ba bisoyo oh na ozongela beta liso mais ce ko leka na mutu ba betelo maboko OK mais ce ko gérer famille so pese bambongo babi ya solo yeyo mais ce ko toksa français na anglais babi lorea mobali to luka yeyo merci batali ngambe batali njoto muke munene mulaye mukusa nengo kozala bato beti maboko mutamalonga to zina famille yeyo et terminons na musika ba peso qualification ça kutu batuna moko mona makamu mibala bongo basala ka baso komelela mbondo yo kanga mesi yo kanga nana bande kwa basi na mona kitoko bande ko nanga basi ya mwindu ya pembe modèle mibali ba sacrifier bongo lokaba basimisa bongo na nyonga makelembe ya nini na kokamwa tala ndimanga beta liso nana bande kwa basi ba kende mabalo lokaba makelemba linga na te escroc malingo na vérité linga mobali apesi mbongo lupangu te kanga lupanga pesi te mais koto kenda tobi kaza kuna so na beti tu na difficulté na comme le par hasard ngamba na fufu na tike na ko panda sango et pas ya babala na te mendenga yamba biso ko le kamibala ya alliance yo kanga mais si mais mibala bongo ba rare ba mukie o balinga basi na vérité te zato zo mona ke mobala vie
nalobaka chaque fois basi balandaka mibali bakomi na intérieur mpona mibali mpo lokute ekomi mingi bafille bakokaka masolo bayaya na bao babala nde babetela bao basango basalike te parcours na biso majorité ekomi manka biso tolanda so mibali ya génération te toluka ata bapapa basala na mbongo mpo tobatama malamu très bien soki tolandi bajeune oyo tokosila matama lokola bayaya azebisa yo omona jeune fille ya 17 comme mukolo moya ba 52 ans a signé pas en alliance abina signé te nasa ta pinaire réserve maintenant comme voyage que nasa titulaire to kufa kanzela l'air nyonso ke ba yo mais pas ça tant olo ba bongo est-ce que côté net ya ba famille tant olo ba mwasi malamu kuta kene libala mo ata ba pia mbongo te nazala bien mais ba noko monite ke baotape molunge na libala wana molunge ezalaka te soki yo na mutu no bolingani vrai soko omoni libala bato mibale nsima ekoti manka oube baprévenir danger ke famille moko eza na difficulté bakolia bana na bango to mbebe eza la plupart ya bafamille ata balobi ti na san oyo balingani bakenda kuti bawangani famille namona mwasi ya caractère mabe mobali amelele mbondo abi soki oyo te nakobala mwasi intellectuel te me mwasi awuta mboka otali mwasi alataka coupe loka kikata otali mwasi ya vili tala ba meche na musiko otala kwa misa ko bima lobi na le premier yeyo mais mobala boya landi na mwasi kikata mais pas ça to solo la nano nga vraiment to simba non si jo tant yo condamné ka biso mibali na basi o ba pesa siko mibali ba déception po mibali belé pe bazwa ba merci baza na bango na solo ba merci baza ya ona lobi non e bandelia bombi ya mwasi tango betaka kano epanzanaka mboka mubimba mais mabe tosalaka bango ya ndambu mpe comme ebele ape betaka kano toyebaka te mabe ya mobali ate eyebani quartier mobimba bapesaki ka raison aza abala mais aza mobali aza na mbongo tika aza na basi 100 mais mwasi soki atriche kaka na mobali moko ekomi ngambo yango na soki nazaka na part wana yokanga na na parti pris te na oloba clair ya na basi ya mabe baza ebele mais la plupart ya bana basi baba victime ya mibala baescro lokola bangai oyo pas ça mais ti omitaka yo moko escro olinga oloba nini na bato obo tozalaka na ye to oyo bozala na bango nalingi naloba boye liberté ya mwasi eya na bomengo ya mibali te nde basi nyonso baponaka mibala bajipe soki lelo bafille ya génération oyo balongwe na génération bafille ya kala oyo baza kopona mibali te soki olingai na vérité ata bozalaka na classe akangami na yo bobonga te ataleli avenir comment bafille ya lelo batomboki balingisi mibali avenir te à partir ya masolo bayaya na bango na baene ndenge ekitela bango nabalaka mobali escro abwakisanga nakendaka libala nabota carte mobali achangea mwasi nabalaka nasalaka boye ta nakenda libala bozokoma yaya yeyo mpenza akenda libala oyo yaya ezaka intelo nakenda na libala moko mpo bazwa ta pilipili na leki na ya mwasi asuka koma komemela bango mbongo mpo bakisa na ekolo yokanga bien naloba mabe te mesi landanga melo na otire Satan a dit à masumu. Tous les mabés, Satan a dit nango pas sala masumu. Mais ba démarche makamusu peut comme un danger yondo créé yango. Sans que Satan. Mais ce ko lingana na mwasi na voie normale a lingi yo. Mwasi ko kima ka na makamazo mona. Olobite caractère na contrôle pesi que o ça danger. Comment ce côté na lopango mona ke mbwa za intention ko landanga toté à partir de longiambwa. Mais to soro na ba mbwati. Comme que longiambwa yindi e bongi te za gentil. Foyeba. Bakam na zo ba so comprendre nga. Les autres comme pas. Personne ba piste carré. Mais ça na basi pe mabe baza parmi boya malamu. Na lo baka mingi na majorité pour la majorité de l'équipe minorité. Mais c'est qu'on a bi pasta. Na yo. Ndengo ovanda peno tala makambo comprenant que mibali nde baza ba mabe par rapport à base. Mais sur le bi nga très bien. Na remarqué la plupart ba dégâts et ça base. Comment remorque o ba pesier muto comme c'est matadi ya na marchandise fragile. A comme ça mais mutu ko pe manzela nzela. Est-ce que faut tu remorque sim? Bango nyonso ba ko za faute pour baza convoi. Même to même ngambo mutu. Ala ti si remorque sim ber. Ba si ba bima ber à partir de mito remorque faux. Ba biso yo. Basta. Na oya bisa yo. Parce que tout na no muke. Na ko zonga sko na courbir face B. Face B zani. Omoni basi mingi babeba parce qu'on a côté na place ba comme rapena méchant. Na lino to suka na mibali et puis to entamer face B. Parce que tango zolo baboy. Dans yoka dans des émissions tu parlais de Blandine. To beta non yona Blandine nani o ya sala bombo e gangisa moke. Tiens, libala ya
bolinganga na Blandine ezalaki privé entre nga na ye moi sinon mbala ndeza nyonso toza so to solo to sa bonne tel kutu place ça ba gros bisu place ça zo kanga na epesi oui na lobi ya bien Blandine sika ça ba gros bisu oumela azana bien où est le mal chérie je t'aime bah je t'aime si la raté tala na lobi na boy Messi yo kanga koloba je t'aime n'est pas dit que Cyril di ba lo kangela ngolo pango lo kwa ti diwe ko za bongo te yana je t'aime mascarade na mutu msabi je t'aime ba acte qui je t'aime na makasi batu bakansaka bolingo efanda na bato baleka mbongo lokuta mutu muso omona tina te Pierre alala na kikuku me balingana makasi koleka film novelas so yo kinga na peso ba piste omona mobali musu ba cravate ba veste nanga to saka français simba moi si ba cadeau nzoka nde manka akomandaka moi on dirait chauffeur na vola na je bisa yo basé belé moi ça kendaka te atikalaka po libala famille nande batika yo wana po bomenga kwa kuta po mobile yo moni basimika atambaka na jeep mais contentement comment moi ça za na ndako kitoko voiture atambola partout mais akoma lokola infidèle moi so baloka ye te na musika bobanga mobali oyo mais so pusani pembeni comportement na ye vraiment na balata kuluna na so peso ba piste secret carré Messi yo kanga bon mengo oyo chebiso na kaka ko landa lokumu pona mbongo te talaka mutema kote tindi yo okokwa na fo pour moi bimeza te libanda to beti maboko na kato sana kaka très bien na lo bano ba piste Messi na sepelaka na mobola oyo ke fanda na ngamanjo ba choli commune mais aza à l'aise na montazo futa ndako azola la kimia mutu nezo sala magato sene loko te ke muta ke fane sika kombeto so beta maboko me mal à l'aise futa mai kure manyanga azo futa na miso batu po beta maboko me bidje zo kwe ya yo kama kamna zolo ba c'est ça passe bokenda kenda mais pasteur est-ce que génération basi ya lelo na ebite yozolo bela basi ya ba mama na biso to génération lelo posoko tali bien lelo pe ba jeune lelo baza dessus makasi ka et pas basi po basi balingi su mobali moko te basi yango na zolo bawa basi ba komi na intention o po ba yoki ba cause ba yaya na bango mingi mais sinon te ya ouvrir yo kanga partout basi bazali na fidélité ko pesa nzoto na mibalo balingaki selo amour mais ba kutami na ba yaya o ba beta ba masolo po azofan mwana koza na 8 ans lelo après 7 ans comme na 14 15 ans tangu yaya ka otala bango ata ba boya ete to azoya akomona ke yaya nanga o ndenga zalaki nanga me ya sebeta nga ba rapport ka négatif combien de basi ba kendo ko pesa ba rapport pana bango ndre ba kenda mabala bango ba ndre ba tinda bango mama na ba ite mobali moko boko mama mama faloko yo kanga ite on apekisa ga yo na nzela ko na lobaka tika zana nutanga ote moi chana tanga mini mobile fantilete mobile zalaka bi alingaki na amour mais makambo mobile wana esila kite na kibo jeunesse par rapport ko chama si na ndaku soko te kanga mais tango baka mwasi mama zakaka mutema munene so moni mobile na mabe pourquoi pas ozongisa na mitema minene ya kokoka papa na jebisa conjoncture ya Congo so landena motema munene na difficulté à vie ko piquer crise et na mususu zakata mobali sala mwasi mabe kanga munoko et na mibalo na quartier mubimba babi ke mwasi ba monele na mobalo o mona mobala ngo soka so ba na mwasi autorité makasi mapesa tambonga libala te o mona mwasi mobali mbasa bando sosola mwasi na ndenga soki mwasi na fula sokoli absobeta lisolo kwa documentaire ba dio so fe ba ke mwasi asa pamba mais mama bana ye wana mobala ko se placer za na mbonga zo sombela ba fia quartier biloko mike me banyonga mapa mwasi na bana mwafuta ezate nazo betelo ba piste clé so yo kinga de base mobala bimaka na mutu katinda ka mwasi wenze makolo ndire mama bipupula nazo betelo ba piste mwasi banda kota libala tambo so bakangia na chaîne même batu balai na butu bafungola ka tourner na lopa mwasi banda kota libala lokola kashwa boma mutu comme lokola perpétuité moi ça na libala perpétuité. Même anniversaire, bonne année, ça quand on dit quoi cachot. C'est ça. Merci beaucoup. Là, c'est le pasteur John. Tous comme pasteur. Tous ont un opé total un kabasi. Les lots mi balé belé tous au mona. Bande kuna biso ba out Europe. Ba oyaka o procédure ya divorce. Ba comment ya ko luka ko zwa kutu basiawa. Quelque part tout le bapé basi bazo rendre ba vie à balmi balile lopé bien té qu'on se le dise tout soit non les lopo na ba maman pe pasteur bon au moins ni ba maman faute ba maman misusu nde la plupart ba maman soki bazui raison na makamuna na bango mabe ba mona ka bazonga ka simatelo kwa mibali et rare OK so moni moi c'est zongi lo ba kutie intérêt moko isa bango na kati
la plupart basi mingi bakoka kokima te baboyaka deya libala na bololo mais famille nde lokola etinda ye koya te po famille bazotala intérêt mpe ya makambo akuti mpa mobali aleka bomengo asungaka biso mwana mabomona malamu yo vanda kuna lokola tozala bomengo tikala combien de basi bakende mabala lokola tipo na ntango akoteka biso na Brésil to na États-Unis nazoyebisa yo eza na mabala mosusu basi bakende so mama elibalo mama fanda talaka mama bokilo benge mobali na na telefone na bureau alobaki mama nazotinda moto mama fanda ndako be jipe etikele $1000 jipe etikele $500 so mwasi na so yokolo mama oyeba yo na mobali bwana rancune mais mobali na tindeli mama na bino $1000 tango pesa rapport na mama okozonga ndako yeba koloba ko eza beau frère na okotso ba périmètre loba merci na lobaka tole pete carré vérité na lobaka makambo na kundela même l'église ba côté ya yote na ofungola yo ba fille mingi bakanga munoko bazo kufa na makambo na mitema tiake sa mabele pour même chez bango mutoko côté là ça te pour ba mona bomenga mobali combien de bana basi mibele babenga bango poto ba mena singa na kingo mama ya wa afanda muninga mema opoto même ba camarade ne poste bika chaîne yo baninga nanga libalo mama ko to chance ko na poto vanda mobala na za mabeta donc mutu soka mema na poto sala nyoso koloba te nde basi ba memanga na oyo biso vérité o ba cause moko ya poche akati yango moni film so ayiluko ayina na famille na ba camarade akata sereka so ba camarade mindele oyo koya eya taboya ne batu numéro Afrique loko bolola moni nguma ngamelai pani ba bete motema au moins na mutakola ka boboto sérieux akeli ba la poto koma makamlo kwa chel mais na Congo ça kan ndumba te kichele komi na poto joli wapi apesa rapport bakangi apesa rapport bakangi bo mutu baluki oyo koya eya na bota na bibota mundele yaka libana yaka ndundu yaka baba yaka loka pe pote pesa chance na bana tika na bota bibota maintenant zombo mbongo donc de mutu bebisa ye mobile apesa rapport partout mutu yoka ye azate boni boyeko a démissionné te toka na vie moko atanga chance yi mwasi na sala ngo na bota 12 tribu jida mais pasteur ko yoko zo condamné ka mibali ngeloko na oboya na oloba po mobali aza mutu atre na pesa ka mwasi faute na bakawe talibasi neti muko mususu to ko beta lisala ba mama to wana opesa da emise soya to ko bandaka ba mama tisuka oyo siko na zo pesa ba piste clé mais si ma benyo ça fait bande za na source bimelela sata va koma sata na dondo na lola babwa ya koma kote azoka ide wana wapi yana mukolomuka na tango mache na mutu ko fulfula masanga ameka batika lisa tapela le bambela liba beyo ça calme comme na loba na pesa ba piste la plupart mi bali ba uta rapport ba ko sa ba tapaja ya mi balo bana ba rescapé ba obi so ba kanyi mutu na kasho na Chine taba kana sabi la ngana ba peya Congo soka ya bazotekisa basani banzungo bite mindela solo ye or kuna manda da mena musala kasho nde tinda ko maboyi na Congo na koto to subenge patron mi bala poto isusu ayeko bimana ba fi mais aza sumbana nganda na poto abebisana madame ndeko na oloba makambo yo kanga mi bala poto nyoso ba mabete mais la plupart ato moina âge ba 65 ans a comportement ba jeune garçon même qui c'est l'équipe bango na bien madoto ba na fantasy poto oba ina poto aza marié na alliance mais na fête aza na mwasi na eba bimana ba fi ata 13 poto soko keza na mingai moko oya bimana oyo lokwa ba jota ya radio akota bima wa kende kuna kuta na salabo pourquoi c'est quoi ça poto mutebebi sakabato pe na comportement eza na batu misusu atanga mais niveau ya vie au moins na poto et commissaire kwa muta komi digoma yana batu misusu na konga taki chance kwa na ta vilité azika chance na de faire loterie lelo ni ba akoya komi na poto tanga moni akoma komi pato bilobalo ko 4 mangala amona mwasi te kolinga so ki pe sute obalo te yaka to bima po mboke so kote be ebele azali pe surtout ki so baza combien modèle wana po machine wana nde ba kale po baso na voie normal so la plupart ya mibale zande ba bot na binyo sauter na tanga ba piste clé donc moni so ba ko to ba ko ça fait pourquoi na poto ba poto so ba timbele ba koma na structure ko ba soda ngabo ete comment to sakana yo na occasion ke bimanga na musu sa sakana Paris comment to sakana Belgique ba musu na za na Londres comment to sana ke na ba congé na Kiev ndoko bimana moi si to sana bokena Turquie donc ande ba jeu siko tango ba foot zo comme la moi si ata solo ba to mona kama ka changer soko za faible bo mengo to confier na moi si tango ko kanga pimelio e comme yo ngane na sala ya zala ba katelo 500 mètres mobala ko microchar mabena yetango beta lisolo kwa benga masi na poto mo pesi masi faute ndoka buzo banande tika la bongo mutu tu besoka beti karati masa nyokole kuna
tanga koya Kisasa le lokola mwasi anyokola nga lokola koto boye bitaka pena nyokola kuna basi koto boye donc on kaka ozana fiancé na Kisasa omona ta lipeka na ete kaka pesa mais mobala poto kutu ba mona na te kana téléphone je t'aime aokangela ba photo mutaka lokola kotongola tala koto ya na tala wapi na lakisa nini te tala masasa mba tala oyo okoponela nga wapi biloko tu et ça va risquer nazo peso ba piste ni yo ça ba fia koto assurance ya vie amona ngo molili a jezo pousse na bisengo zo tika lokwa zo tika na retard nazo kola sana sepele ngo ba totu bana privilège tika na pesa bango nzoto erreur za na bango or baba sana métis mba na bango ba soka kime peka lokwa batu babonga ko bonga ne pas de ça na million mais soko zaka na $20 organisation eza moi soko za na lokumu ka lokwa batu asimba milliard mago ke ba vaje musika te mais ba turka bokena na matete wapi na poka bozo sepela moi soko ya mata mondira fa na poto to ba makambo bien ko c'est ça boni bo chafika kabo bazo privé d'étape on a besoin de problèmes à choix de complexe problème ya choix de complexe d'infériorité na supériorité à vie donc a ko ka place à comité et le kela parce que malo bango ezate zo man ba acte au moins na te masa uti pota bando commando pire bo to atu na kabina kisika ya simbela mai a te tazo zango anana ye bo sa réunion bo te malaka bo simbela mobutu na tango impère akoya lelo ba utande bakito ndire fore nge fungwama mais pire bino tanto petit na bino poka uti poto makabesha bo fungoli pe loko moko te ko pesa kwa biro ye loko akaboko yamba ye bo mulo tanda maloka batu wasela mulongo tanga ko telema bandi pe ko telema na banzemba jalelo a mona na bino tendengeni c'est ça ba complexé or vraiment tu faut boya bo c'est loko te reconnaître mutu atana ko zanga pesa valeur méritable mais si so na bagi ya wana za ya ta koma pia keringa na mbongo na ye na ko benge vieux et ko longolanga niveau na ngate so ko moni tandiko ni ya ba vieux na miso ba o ba petit o match ko tinda bango complexé ba tu ba lula lo fundi me lo fundi la bango te la na bango ti suko ba koma na rompete to ba kwea ka to ba kufa to et ça ba mal tournage na personne secret à vie humilité précède de la gloire est-ce que ça na bengi fianza ka la viende longo ninga lo kumonga na sanango ebele ba sa bongo soka bandi bongo na lo kumu na ba via benga ba petit bongo mwasi o alingi na Kisasa ba ko saka na bino ndengeni mwali kamka o ebinga na place na Zwambo abare fi mo na $20 $50 ko fi ya Kisasa na te bazo ko ba téléphone ba 13 heures o iPhone 12 o mwana mwasi auti na ndaku chez bango jeune fille tale fière salaka azobi melko mwana moko ya bien kendo tala mobala zo pese $200 makamba zo sale hotel on dirait porno tongola mela bibero tindika tuba metango zo ndaku mama ena oteko biloko tu di à quoi presser ya vie mobile ozane na fiancé komo ko kanga mutema na yete boke malema ne boko na niveau tio lula ba fille Kisasa ngo mona kitoko ezana ba mama libale zo yate soka bale akelo kwa conscience mais le kwa joueur ba somba na Real makeno Milan sala troma peso zonga kende su genga soka sali 2 mois zonga kende Barça so abeta kapete mimi réserve mais moi si kitoko so sa réserve ndengeni comment basi ya moi mabala kitoko bino ya bien me ba réserve koka moi nazo peso comme chambre na madusu et comme si camion na voyage pina camion kitoko ba chabwe e beti kanu o beti kanu wapi bikumba kumba ba fille ya Kisasa bikumba kumba OK na beto ba piste carré très bien ba ningo brûler betap OK tala limanga camion natika kakwa Tozo kende ba danger tozo kende vela pasa pour tika comment si longtemps pour moni likambo yo elobami trop pasta bata poto siko babi on dirait lisusu oza contre mibali ya poto okomi privilégier mibali ya mboka na biso ya nazo privilégier mibali kini nani ke ko bango babanga ka bango kuna babanga pona respect bazoka mbonge bele basungaka mais na comportement n'est pas dit que so komi poto komi na comportement malamu koleka bato batika na Kisasa yona ngana kanisa ka boy so ko sana bamboka ba paizoli ya bien ndoko sana makamu malamu or au contraire ko kola mutesa selonde bakubota yi okoza na niveau classe mayele mais niveau vie zéro mutumso niveau classe akoza l'échec na miso mone betina te mais so pour ça ni bosololi sagesse ne comme le quoi ton ça ba diplôme belé nanda baza siko bele bongo so ngana ça au contraire na kanisa ko za la propre ko la ta bien ko fa na poto ndoko za lentelo na ko tala bango na cheka baba entelo te bambile sobe ngai etela na moi mekolia mine sili maokata musina pokwa la plupart bambile sobe ngai bambile sobe ngai vraiment nazo ko yebisa yo tala
Non, au Sekisinga. Donc, c'est le pasteur John, on est vraiment là. Donc, tout comme on est indépendant, mais pasteur, dans mon salle à l'Église à Nyonsowana, conseil ni no copia kana bande kona biso basi et puis bateau bazozwa lelo ba choc. On le dit bien. Bande ko basi bazaka na maîtrise. Balingi bango na vérité. Mibali ndebo tika kokosa basi ata zoye bateme bayebaka. Ndeko nanga na ozongela. Omoni mibali. Dandanga bien. Pourquoi dans le monde bakotela mingi basi tout na raté? Est-ce que ba mindele bazaka na parti pour pesa basi réseau ko le mibali? Pour moi ça na défense à malonga te. Appui à moi ça na bateau ba pese matoi. Ceux qui na ba famille même ya moi si bayi na mwana na bango po bomengo mobali kangi bango miso me bango na faute mobali ezate a pesa plainte wa. Donc moni gouvernement nyonso ba pesa défense ko za basi ke te okaka bango. Donc moi ça ta kosili ka mobali ka no ki. On a bien nos vérités. Biso mibali toza tout prix. Comment mobali obo fena moi si na kacha lopango yo za na alliance. Moi si aboti jeune fille lopango bozo tindaka la bino nini okomo bima na ko batam. Comment moi si na yo koto zoela ki opesa ki respect. Bokomi ko futela okomo bima na ba fille wana mais bopesa moi sinon valeur quand. Pour la nini na musala ba pesa poste okomo sa moi mbongo bandi bisakati. Yo moni mutu mwindu akokaka budget te. Ndimelanga. Mais si tala batinyo so bana Kongo bazo nyoko ma soko tali. Bato baza na place opesa bango réseau bana bona facilité ako sepela ke no sala buzo bana mbongo wana kabela bato balabala balangwa ke bande ko na propre ke ba camera na ba liango pa mona ke teso ba liango ba ko kaina nga vale nga moye monana exacté la plupart bana poto ba sala ba dona ba camarade misusu me bande ko ne propre ba souffrir ako linga bengi sa ba famille moi simba leki ne tilo ba kana kisa bo tanga nanu asa sisi université tanga susu ni oh c'est là na yebi ba zonga ka normal soka beli ngunde bimi alinga kufa malade le kitanga zo songa ale ko mbo prier pour komika nzambe nanga turo soka salinga grâce na komema bino nyonso wana sey ndezo ngakata mutema kufa chérie ola muki malamba bana mambota boboto ndira fungo cette église tu es bango mais ça na poto benga ba gros mo ah vous me merdez hein oh non j'en ai marre hein yo kola kate okenda na kombo Apollo zalo benzuzo komi na poto zikombo ya Romaric de Rodefan alors wanga ni famille a comme ça mindela ta moni le roka tu as grandi au mona ko bota manae yo ke pona kimukolo moni wa o kota na famille ba troko mutu mwindu moko boy toza bele to ina famille to pesa confiance na mindele na zo ko sote min bano ba complexé c'est ça donc on dirait poso ya pembe wana trouble arabiso et pesa rabiso Congolais ta tangiti na sans so monika mundela zoba famille qui ami qui dit ça comment pas patron pourquoi pas entreprise na non yebisa yo pe mundra bando gogola na yo moko kolelo nozo pesa ba piste secret ndimanga moi si tala angaye ogobala moi si na alliance soka mundele maka ko futela ka wana baka onisia ye salobota na ye bino konga Monique ayaka atiki bana sa kombi dikola sana ko bayaki pona pe $5 et pesi bana ba metia kongo ko ma troublé kala mingita ko ba tamba ko la to ko ma troublé to ko ma troublé na Congo balobi pe makaba kongo ko ma ko Ethiopie ego yinda kongo ko ma ko Ethiopie ba chinois epai ba indien epai so ikana $5 ya to bota ba onisien epai yo ko ba fami bango moko bo luka bo kota mundela wa lo ko bisa recevoir ba bela kingasani ba mama bo luka tambola bo kota mundela na famille bakati ko kota mundela ndeko matata ko matalo kumu biloko na ba na ba biloko tala mais sinon transmettre ba vrai Congo ndima ya moni pokuta na mwana mwasi wazana vision ko mwana mobile ata bonga te mazana venir na tingama bazate balela ka soke yinde ke negisi kitamba elongwa kate nzambe nanga veye buzobo yo sala yo biteke chambre so lingi nzela mabe pona nsamba yaro lingaka mingi nzela mabe pona kokotsa mbwenge ba toboka ka pe mingi essaye de bamba tant bonga ba to ba tena voyage musika ba boyo kaka yo kanga mais chambre ra batela nzela bien akenda ba voyage musika comment man libongo ezaka man pour que ne voyage te comment c'est la kimpuka na libongo pour moi ngoma muke moteur elemba po sali mingi comment baninga ba okel ba bandu ndio sanga na kisa ba fille bele batikala boye présence neka kitoko ne pave moteur andada foutu na ba bouger tala mtoko mako ta vidage na place à sae yana mwasi musafa bino fa tongo le belé
kobaka na kobaka. Je te dis défendu. OK. Ndimelanga. Merci. Tambola malamu. Ata ba monyo na batute. Ato sekami nzamba ko rembourser yo. Très bien. Kolo mukila pona ka batoko kota lola soko to siendenga lingi. Mena mukilo kolo ya soko to sika hiérarchie ko tena respectenga. Na sambela ka te na mutu mabete mabena nga na sala ka magetu na bongola motema te batu bakanga na bafoti mena tamba na ma droitira muke epeyaka. Na mona ba fille ba boya ko bimana mibala loyenge andima vina ya pasi ba chola matama na fa normal. Balala na kikuku. Azwa libala malonga te mobala sire pa kenda na libela par rapport ba fille ba ganga ba dimana mibala ba voiture batika na masolo nostalgie soka tali film ngabe na sanga mobala modelo matika sko ye moko bakena miko funga sababar po babe sabana bani baninga bungi bino oloba tom to tindinga oh ngapla tindio to yo ba inanga mate aba inanga italinga te gazo bandeke na lo baka donc on a eu alléluia po bomba na sima na tandi pona. Oui, pasteur, comme vous citez vraiment, et pasteur, tu commis en décembre, année Mobimba, allusion nos sacs, depuis le mois de décembre. Décembre, tu côté sala, tu as un copie, monsieur, so pico, le rapport, moi, ça qui monte. C'est ça. Et l'on y est ça, rappelle bassi, dans le mois de décembre, Bakoumara, fêti. Fêti. Commune, ça a bisengo mingi, ba fille mingi, ba ça a mobulu. Ok. Tala qui ça, ça va commune à mobulu. Tala qui ça, ça va commune à fête. Remarquez ma fille a commune wana. Jamais on a mon fois normal. Et puis na mona rabata poto ming balingaka ko ya na ba commune et puis so ba ina décembre là kana ba commune wana. Pour ça moi ça commune mo susu pour mo boule ça te mutu za tranquille. Na quelle musique mingi te. Surtout fana mi première école. Ato tanga to comme éducation dire lauréat. Poza kaka un puis c'est ko na kanda égalité na kangi. Mais quand on a commis un mouvement, ça a été inda, inda. Tant que ça m'a payé comme tout ça bête. Tout le monde mobile m'a latin à quoi bimlo quand on a fait très ya kanan foya. Là que notre temps on a bête la musique et ça gani. Mazana fiancé à battre le quoi ça piaka à kepa mutu musus. Tous os sangi ça va poto. Mais sinon piccolo ma kamba bien. Que ben à moi sinon nos belles micro zo forcer balanga mbangu. Azo kimeyoma. Ah bon? Ay libala zazo quand pas ça ko kima le quoi réfugié. Wana réfugié mukoza mikanda akimi ngavana balo na ko George yo koma mwanda yo zonga na cho alliance yo sakananga mais la vie pas comme ko George na mo George comment ko cheke yo ko ngana balo na bi $500 na mikolo $500 na balo mama na kozana pesi na tonga na zo na ndako matanga lokola kokwa kufi. Kolela yom to si moi si jamais aussi bonheur na si moi si na modèle nini ena quand même suba teke lo satiro kana tombi camion mitumbe ba e bandi otomona camion comme il faut mettre tourner ensemble comme une chance ça dans les quartiers moto zo tela vitesse zo kada ko gato suka ko sabato to balukela na moni tour coquille yo ba tadi banda pa koko yo pewe j'arrive zo ande ki zaka mukua moteur oba camion de bati msubaza obalika obala mena mutema te na boye loko na zo bisa yo sala merci faut checker c'est ça checker ko ka soni te to embala moko ngana kama tona akufela bolingo wana kala Titanic ça ki lelo nde bakufa te Titanic jamais nde mobala na kufa ne balete. Ah ok. Ce qui est ça 1800 ah makamba kaifa kufa kaka. Lelo 2021 mabala kuta lelo ka to balani na 8h sumbaka de diare na pokwa. Na loko tapona na sabo tutu yo. Kende séparation na commune ko bati ba tikelo invitation hôpital. Ni divorce yo signé na tolo. Yo na pota na nyena. Sakana. Pourquoi femme dans lelo pour le pire et raté la bolingo. Libala comme ça mais pire comme ça mi-temps. Yo sakana. Merci vraiment, c'est la fin de l'émission. Pasteur John, numéro no contact et puis nabi que maman Blondine vraiment donc salinga kitoko koyoka lisusu pasta appelle sa maman Blondine puis salinga kitoko na problème na été autant ça bon terme na où est le mal
Donc, na linga boza na problème. Na batu nyonso, yo quoi que ce soit, na problème na mututo. Na sepeli ndo zongeli bambote. Problème te oui, c'est normal. Après ce numéro nanga plus 243 84 75 18 110 yebi. Na pesi mbote na yemoko Eric Manzaka nzeta malili. Yende penza longa poto. Oya ko boya Italie. Eza batro kwa ba Marco Loko bala blessing. Wumela de konanga na Irlande na mwasi na yo. Challenger numéro 1. La pesi mbote na papa Emmanuel Miyuna sans oublier Yemoko Serge Liboa Bass Maman Stéphanie yayo ba mbote na tika kate Wumela yo mo pe Messi Bokanga Bass na cameraman na biso c'est Mpula Wumela na chaîne na biso ya Sai TV oboyebo mesana na staff na biso awa ya na limité 15e mairie. C'est la conseil à souka pour la stratégie à faire. Ça fait ça on bien me filtrer ba komi trop na ça ba petit sur na quartier ba jalo. Oui, c'est vérité moko boye. On bet monter na fond na mona ngo samu. Moni ba petit misusu bazawa et puis ba petit on bien filtrer. Oh. Da ba filtrer mbo ma ba kolomboka. Oui, entre sololi. Ba le fena bang ba chamute et puis on ba ite ba aliga simba kokodiko. Tala. Comment na mboka? Sakana batu batanga ko sakana muto koma koko tata tangate et la kelima bena ele ki lisuma mais de ça comprendre bien quand on a le bien mais toi dans la meilleure en tout cas à part ça na lela batutu monde entier te la pète basse quand tu robitu rasima choko yeto zong ça deuxième système ya bombi ya ba mama oui bien très bien maintenant to beta tout na normal tu la pète yo n'est-ce pas. Merci à toi. Merci beaucoup, vraiment, le plaisir de partager. Là, c'était le pasteur John avec Messi Bokanga. Merci à Astro de mettre à la taille l'élégance. Massananga, Freddy Noumi de Brazzaville, Yosolo Lara, Kitokona Elengi, Evelyne Libot à la mère des orphelins, Maître Baïna, et puis à tous nos abonnés fidèles, à mon boss André Sosino. Merci à toi, c'est pour le Bibaz 15e rue. Nara Yohane sala anga bien puis bandeko bayamba anga kitoko kokota na kobima malgré bakombo na to maîtriser te mais ekoya déjà to annoncer deuxième émission pasteur John a relobé la ba maman bolobi ba otake kaka ba papa non azaka ko éclaircir maté ya neto sekaka ezate kaka po olekisango boye ezaka pe to tirer leçon ozo seka mais mitala mitieke pe. Est-ce que ce que tu as dit, ton appui n'a pas de salaire, et ça l'a dit, on a s'abonner massivement. Deuxième édition de ce pour la maman, vous n'allez jamais décidé d'être le baraka, comme il vraiment la souka, et puis déjà la mère fait un tour déjà comme la mère fait un tour de écouter un loko. La mère fait un tour de na boyango zaka tokomi le tokomalo zamba za lokumu nde tomonani tokomi décembre maintenant to cité mais Dieu est bon par la grâce nga kumisa nzambe kana bona nete chaque jour kana nepsaka yo mbote déjà zakananga na linga nzambe depuis nazwa te atikali nzambe poko bomba mutu lokola nga mutu ba manka na paye o ya difficulté o ya peut-être et modèle ba inanga na batutili kola pia bangana na kufa mere na mbwana bisa inanga ayes na mbwa lupa kwani bande akola mwana ta mkola lipa na bwakela ito. Merci vraiment là c'était le pasteur tosili lelo c'était vraiment le linga kuto katate donc on a lingi to s'abonner na nous soto moi pena ba abonnement matili sou makasi weekend wana pona ba mama lelo ba mama bo seki makasi ma semaine wana peza pona bino ba papa pour tenir pe pasteur John Nabiso Ruger belé te po azolo ba boy po ba plainte ba mama kota ki petro et ce qui bino pe bo na posa to poza na ba preuve o ba mama ba osala bino botinda to royal lisusu pasteur John semaine to banda déjà a resolo la pona ba mama donc quant à moi je vous dis bye. Sonia